Lumineuse journée à tous. Si quand Zambé a pambula yo côté au salut. Naïe, juste pour aller sur le lanayo, thème oyo ya mke, simple exhortation. Thème na biso ezali, ligne zo salaki, étoile nayo e fibrete. Ligne ezali pour aller salaki, problème nayo e mena. Parce que dans le livre ya Esaïe Nzambalobi matoi na Nzambe e kangami te pona koyoka bino landa vidéo yo kaka 5 minutes Nzamba ko pambola Bible lobi matoi na Nzambe e kangami te pona koyoka bino misu na Nzambe ezipa mite pona komona ba pasi na bino kasi ezali mabe na bino motezo msalake na yoka bino te. Nzamba za kapable ya komona fumi ya mwindu likolo ya libanga ya mwindu balatisye elamba ya mwindu. Pukwa a mwona teke uzali kwa le soufri. Nzamba yoka langage priyeri ya Jonas na kata ya libu mwambisi pena ase ya mai. Kombie plifo nzamba yoka kone na yote. Nzamba lomina muno kwa Jezi. Avant même bo ale prier ngai nzambe na yoka kime ni ezali ko sala ke non prier na yo e zala inexauce nzamba ponda wote nzamba ponda mona livre ya ezali ezama sumu na bino mutezo sala ngai na ponda ndi ko nanga na vi na yo yo longola ba zemi yo longoli lisa ba zemi. Est-ce que vous avez mis les gens qui ont les bombes, qui ont les longues, les gens? Déjà, vous avez les 5 ans, pardon. Côté Bazali, Bazan a un monde qui est en train de se faire. Il y a des monde qui est en souffrance. Il y a des gens qui ont fait un monde. Il y a des vengeances. Ba senga kana nzambe nzambe pinir papa nanga pinir mama nanga parce que na salie mabe mokote me ya bomingai ndeko nanga yozali mu ale nganga ndio wale sunga ba to ba longola bazimi kote bana wana bazali bazali kolela na kombo na yo priera bana mike nzamba yo kakabango par rapide parce que ba yebi nanga lisumute. Mais yo empêche moi la wana a vivre. Nanu yo alisa la cérémonie rituel prière pour la quoi les senga bolimbi sina bana wana yo bomate. Nzamba lobi mato inanga zipa mite pour la koyoka lo sambo na bino. Loboko nanga pe katanite pour la kosala na bomo ya bino. Kasezali masumu na bino. Kaka wana te ndeko yangu ndeko mobali ndeko mwasi batu boni osala promesse mais jamais on réalise promesse ezali pacte mo wale bimba yo ali sali soki o msali promesse yebaka ke no o koti na nyongo na monde ya ba esprit supposons yo wale laki pasteur na yo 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 wale laki mwana na yo. Yo wale laki papa na yo, mama na yo. Mwa le bali na yo, mwasi na yo. Ke ngayi na ko dese vaka yo jame. Ke non, premier salaire na nga na ko pesa ngoye pa na yo. Ke non, dimi na nga na ko pesa ngoye pa na yo. Sima ya mikolo, yo wale chance decision. Tango yo wale chance decision. Njoye binteke tangu yale bimisa ki parole. Parole na yo e mataki na monde na esprit. Nzambe a ya regisi tangu ya mungu. Nje ya lezali na monde moko. Nje ya lezali dirije na ba 24 veya. Ba le 24 veya. Mutu basala ka keno mabe nyoso yo mutu asali. Nje sengeli ya futamu. Malamu nyoso mutasani pe e sengeli ya futamu.
soki osali mutu promesse même atabo ale signal kina papier te promesse wale komi dent na monde ba esprit un jour soki o réalise promesse wana te promesse wana yeko koma maladie fandi na nzoto na yo yo ale surtout ki na famille na yo nyoso muta bela diabète te me yo yo beli diabète yo beli cancer ba maladie ezali ba le résultat ya ba promesse nyoso yo to ale sala ba tuto realisate evita ka ko ale sala promesse to moni ango la bible ba tu nyoso bible ba bandaka ko ale banga promesse soki asali mutu promesse esengeli a realize yango melele promesse ekoma comme récitation je sali promesse oyebi ke ya donc bako kango te parce que bo ale esenye papier te mais monde ba esprit bako kanga yo parce que monde esalema na liloba vi na yo ekoki komeba kaka mpona osali mutu promesse o realize yango te. Ce que moi dit que oh réaliser éviter que ça la promesse. Nenye koki ko ale sala que non nzamba yoka lo sambo na yote. Ya les ali aussi façon yo zali ko ale vivre. Diable azap père ya mensonge. Ce que yo zali ko vivre na lokuta ye bakam que non derrière chaque lisumu ezala kana demwa zakana kati na mende derrière muto akosa ka satan mutaza na sima wana dès que ozali ko vivre na lokuta de konanga satan mutazali maître na yo soki satan za maître na yo 4h du matin nzamba tinda ka ba ange ba ndie la biso ba grâce satan ya ko denga na bango ya lobiki no oyo azali na marque na nga marque de la bête par ce qui a zali na lokuta na kati na ye a viva kakaka na lokuta nzamba ko pesa yo eloko ya zali na yo personne te konanga perdre nyoso kasi ko ale perdre intimité na yo na nzambe te yo ale zali marié yo ale zali fiancé mais yo ale zali ko vivre na débauche. Tango nzongi na ndaku mwale mbali na yebi teke yo ali zalaka na le me ali bali misusu de banda. Tango nzongi na ndaku mwasi na yo ayebi teke yo ali zalaka na basi misusu de banda. Plus mutazali ko vivre na kati ya lokuta. Plus yazali ko ale fungola ba porte malheur na vi na ye. Kaka wana te masturbation aussi dieko fou la porte à malédiction na vie na yo dieko permettre te que nzamba yo ka yo na to sambo na yo mais kako ale changer vie na yo tia nzambe prima ya bon moyen na yo changer comportement na yo yo soki o défier lora mutu jamais o futa kanyongo. Mais mutuana plus que yako lela yebakam ke no malere ko kota na vie na yo kaka wana te ndeko nanga okabakate soko moni fazer na nzela sengi yo mbongo bilomwa wana ndoki tandis que yoka plus to ale kabakate plus konti na biso ya ba chance biminyaka plus to ale kabakate to ale sala ka batuko parce que ndobi ke nanya ko kanga yo o yebani na ozali mwana ya yo ale zali un tel ozali na grade un tel yo ale zali e koloboye yebaka plus ozali ko sala batuko plus yo si ozali ko ale préparer monde ya ba esprit pour na basala yo ko o koki ko ale corrompre ba magistrat mais au coqui quoi les corrompre ba 24 VAT ba maladie belé ba tu ba komi quoi les benda ya les ali résultat ya ba mabena ba ngope de konanga
nzamba za wana puna a yoka yume changer façon na yo ya vivre so yo sali bongo simanango luka koyeba lundi na ko prier pona nini mardi pona nini jeudi pona nini mais base ezali na nu vina yo moko parce que Jésus le loko bébé sa muta zanu ekota raté mo ye bimaka ezali loko ezala kati motu ye ko bébé sa destin Bible lobi na moni bato il fallait ba vivre na bénédiction mais ne bazali ko vivre na malédiction o ko ki ko raté destin na yo pona tétiès na yo changer vina yo Moto nyo so asepeli na matea oyo. So kyo lingyo koki kwa le sele o fond na yo. E mpa ya maître avatar Jean-Pierre Manzo no munga mo pepe. Numéro a telephone ezali. Pour la message WhatsApp. 00243-81-611-867. Soit 89-64-72-798. Tika nzambe ya pambola yo. Tika... Ange ya ane a zala na yo. Nde konanga. Nzamba lingi yo. Ya moni ki ozali komi lela mengi. Ya wana tindi nga ikaka pona yo. Pona nandu bana yo. Mate ya koni koyoki. Donki ombuti koyoka. Soki osali tetiyes. Tango yo pase koya na vina yo. Eza na de shoz. Batu ba chanzaka komportema. Soit... grâce à conseil, soit grâce à souffrance. Ndioponi, souffrance, ton conseil. Merci beaucoup. Soyez bénis au nom puissant de Yod et vos et Adonai. Salut à tous. Nisusu, toujours suite à Temo Tobanaki Goloba. Pourquoi Nzamba Ndiokaka Misute? Isaïe, Nzamba Lobiki Bato, il n'a pas de Kanamite pour la Koyoka Bino. Le bon n'a pas été catalité pour la salle à Bicamana. Bon, mon ami, mis n'a pas été une municipalité pour la commune par passe la ville, car ces animaux sont la ville. Vous te pique sa langue, une salle à la communauté. Ne bon n'a pas tout commis au carré la canda. C'est spiritualité, ce que au carré l'imoutoukanda, du ali fouli porte, c'est ma force du mal. Pour nous détruire finalement. Nombre bateau au Kangela Kanda et zali nombre yaba porte au fumola na finayo pour la force du mal bali détruire yo. Na mona na sala délivrance à moto. Mona na sala délivrance à moto. Et na lobi na moto na kangela limisa bateau nyoso Kangela la caméraman s'est bougé. Alors, tant alors il y a Nimbisi, Kaka Bateau, à Kangela Kanda, miracle et Kotarana Vinae. Yopé, Batu, combien au Kangela Kanda? Chaque bateau au Kangela Kanda, il y a moins d'un pays, ça va être non, Zama, Yo, Kayote, parce qu'il y a deux binam, une commune à non, pardonnez vos ennemis. Ce que l'ingé n'aime n'a eu à la déalé, puis ce qui a la question elle n'a qui c'est amour parce que maya moto m'a détruit la gangon à maya malini et non maya moto n'a maya moto ce qui ont canné les motos à l'école les salons ma bécanda n'y est baga que non yo allez bah qui c'est encore force ou coquille quoi aller réussir. Pona en yaba ennemi na yo tomoni Joseph bale boaki ba teki Joseph comme premier ministre na Égypte parce que azaki na mo alors pardonne vina ayeba ki kolibisa. La Bible dit je combattrai pour vous mais vous gardez le silence. Nous avons dit que à moi la vengeance et la rétribution. Ce qui est le fumoli, c'est le thème. Nous avons dit que nous avons dit amour. Amour est de la détruire. On a dit que nous avons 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 dit que
quantité ya amour na yo yene ka quantité ya haine ya ba adversaire na yo ba démon ba fanda na enfer enfer ezali constitué na na haine ceux qui yo pe on tepe haine c'est-à-dire ba les démons ba ko fanda na katsa nzoto na yo. Merci beaucoup, soyez bénis, maître avatar Jean-Pierre. Thank God for mercy. Thank God for grace. Thank God say I overcome plenty things way for make me great. Thank God for family. Thank God for friends. Thank God say I see beginning of the end, I see the end. Oh, many people enter but they no leave. Many they force me to the lazy go. Many they for my trying of Ibrito. See, I just wanna thank you guys. Many people enter but they no leave. Many they force me to the lazy go. Many they for my trying of Ibrito. See, I just wanna thank you guys. Oh, many they for my trying of Ibrito. See, I just wanna thank you guys. Many people enter but they no leave. Many they force me to the lazy go. Many they for my trying to feed me. See, I just wanna thank you guys.